Salut na ba abonnes nionso ya Dasa Temo TV. Ba abonnes ya kitoko lokola bino tokozua wapi soki ba bakuku te. Bo s'abonner, bo liker, bo bozala zala, bosala nga bien, bopesa nga kaka matoyi. Ba cadeaux oyo bokosala Dasa Temo TV na mosala kitoko nayelaka bino eza kaka ba like na bino na kotalaka ba video ti na suka. Lelo toye kolobela susu sujet ya SB l'imperatrice mama Rosa na la patrona ya famille liboma. En tout cas na part na nga nga pe naza na esengo lolenge ba oyo balobelaka Sila oyo balobelaka la patrona baza na esengo nde ye akabwani na Sila akomi eh, Sila, eh, si Bellevue et Sila Bisalu officiellement séparés. Nous aussi les Abakou, nous sommes fiers de notre mams à cause de la séparation de elle et la patronne de la famille Liboma. Nous sommes très heureuses et ravis. tolingi bino awa maintes fois bozoya koloba botika polémique mais mpo na nini bino bozokanga famille liboma te bino bozoyaka kaka koatake ko babakuku me bozokanga famille liboma te mpo na nini batika bakotia sila na baminiatire na bango batika kotanga nkombo ya sila na bapolemiki na bango makambo oyo nyonso ezalaka te sila ntango aye kofongola sb na ye makambo oyo nyonso ekomeli sila ngambu na matoi ekomi sila kolala susu ampe te parceke fulana koloba oyo akoloba oyo akozongisa Lelo bokomi kobundisa etoile ya muninga bino tous contre mutu moko tango famille liboma ezoya awa ezofinga sila donc lelo batindeli nga lien moko babakuku na ngai yango nayebisaka bino so tolobi tobanda koloba makambo ya soubassement biso tozalaka na bainformation oyo bango moko bayelaka biso tofutaka mpo tozwaka bainformation mais to verifiaka mpe ba information donc nazwi moto moko abengi nga adasa ndeni bien yoka boye yoka boye ngai nayebisa atika okosa ayebisi nga lien yango wana donc natali kaka na ntango ya moke nakoki kosupporte te mamsi koyokela lisusu bato bafingaka yo mawa te koyokela bango lisusu mawa te mpo ntango yo ozoyokela bango mawa bango bazokontinue toujours na batitre na bango sila bisalu sila bisalu na baminiature na bango sila bisalu kangisa mutu nyonso afingaka okoyokela ye mawa te operation deja ebandaki depuis kala abone nyonso ya sb abakuk nyonso vrai tolobela na ba faux abakuk to bokomi ofongolisa ba compte mpo boyaka kofingaka bato ba se révolter contre mams te tolobela ba vrai abakuk bo se désabonner na ba chaîne nyonso balobelaka sila mabe botika kotikela kotindala nga ba lien heure nyonso oyoka bafingaki mams bokendaka te botalaka te ata bomoni foto ya mams na baminiatire oyo to na batitre na bango ya botalaka te mpo mitema na bino ezozala lese ngai moko naza menance nazoloba yango maintes fois ba famille liboma boyeba boyoka Dorcas Bolokoko ye wana mikolo bomoni akotisa susu émission te parce que bomonaki bino mo boyokaki eloko ekomelaki ye tout ça parce que todefendaka Sila tout ça parce que tolingi Sila azala bien mais tokotika te ndeti nga boye na butu naza na Nzambe na moi naza na Nzambe heure nyonso boya bokokutana na Nzambe na cadre ya mbongo je pas besoin de vos argent moi je travaille nalobelaka sila parce que nalingaki na obanda kaka kolobela ye ba œuvre ya sila bozala branche d'ailleurs na sb bozala branche soit lelo tolobi kuna film ya sika ekobanda bozala branche bozala branche bolike maximum bokonsome bafilme botalatala bafilme ya mams na oyo ya kala ba demi père babakuk botalaka talaka bafilme ya mams tomatisa chaîne na biso tokóma baabone ebele tokende liboso tozongi ntango bino boye bokomi esila eh, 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 la patrona ya bafamille liboma na sb base separe bino bokanisa nini réaction na biso eza kaka ndenge moko na oyo ya bino biso toza vraiment contente ndeti nga nasepeli tokos nasepeli makasi ndenge mpenza sila azwi décision ya kose separe na babakuk sila bisalu ma sœur que j'aime beaucoup mwana mère zala très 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 prudente na bato. Surtout bato milieu ya bato ya maboke, zala na bango prudente. Lokola nalobaka maintes fois, zala na bango contrat ya travail. Baye na SB na entreprise, basali mosala na bango, basimbi nzela, ofuti bango, basimbi nzela, bakei. Tolingi komona yo ki camaraderie te na ba na ba ba comédien, non, zala yo moko, parce que soki kaka okangami na mutu, lobi lobi ekocréer problème. Alors zala yo moko. Biso tosepeli makasi mpenza nde bose séparer, mpo bosalela biso lisusu semblant te. Mutu na mutu avanda na coin na ye, akanisa akokoma film kingani ndeni, akotia nani na casting mpo apesa makambo, akobengisa Viviane apesa makambo, abengisi mama Via to ba, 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 balolita. Bato baza ebele, bato ya kala bajwa kitoko. Olamuseli biso neti toza na mposa papa Ali, olamuseli biso badudu supu bayaka lisusu na SB, ba SB ekende liboso. Bapolémique inutilement, biso babakuki tolembi, tolingi lisusu te, tokoya lisusu te koloba. Tokomi na posa Sila Bisalo okokisa ba 1 million de cas, okokisa kaka baka baka baka, donc okende toujours liboso. Biso babakuki toza contente makasi, tosepeli. Moto mosusu azokoma, soki nga nazalaki Sila, nalingaki nabengaka ndeko na nga, natali nsima o ndeko, mpo nini obeti nga kara? Makambo nini bino booloba? Ndeko akuti Sila na kati ya matanga na Ishokoko, bavandi, abeti ye kara. Sila abalusa motu na ye na nsima, atuna ye: "Ndeko, mpo ani obeti ye kara?" Eza na sens te. Bino bafamille liboma, bino bokokanisa bino bokomi nani? Bato nyonso basala, omilobela no mpe. Soki ngai nazalaki Sila, soki yo ozalaki Sila na ndeni bo bamisusu oh, nde eza bongo. La patronne ya bato ya maboma asilikaki parce que nde Sila alekaki na émission. Boyoka cause, vraie cause ya kara oyo la patronne ya bato ya maboma abeti Sila eza parce que Sila alekaki na émission ya Toulouse, alobaki ke pas des hypocrisies, tout le monde est hypocrite. Ye mbala moko na motema na ye asepela te na makambo wana Sila aloba. À partir ya jour wana basolola lisusu te, bamonana te, akangela ndeko na ye kanda. Yango bomonaki na matanga ya question homme réponse ape ya papa na biso Kwedi, abetaki Sila kara mpona ndenge Sila ayaki koloba ke tout le monde est hypocrite. Yebisanga, yo ozalaka bien na moto, ntango aye alobi tout le monde est hypocrite, mais esone yo te, atangi nkombo na yo te, kutu na émission alobeli yo malamu. Mpo na nini bino bato bozalaka boye? Bino bafamille liboma, bokanisaka to boza banyama to tozocomprendre bino te. Na émission wana Sila aloba bolamu ya patronne na bino te. Alobaki ntango patron na bino azotindaka bino bocréer bafausse compte ya babakuku, bofingaka bato, bolobelaka bato mabe. Bino oyo bakroni mama, bozomona yango te, eh? Bozomona te gravité ya likambo nde ekómi nde bachef tene ya famille liboma azotindaka bango bacréaka bafausse compte ke baza babakuku, bafingaka bacomédien mpo bacomédien bakangela Sila kanda, bakendaka lisusu kuna te. Tokolala, tolamuki, Sila chaque jour, Sila. Biso mpe tokolemba baanalyse te. Neti nga, ofingi Sila, na koya heure nyonso, toza 2 heures awa, nakoya na koloba. Bino makambo bino bafamille ba liboma bosalaka, bomona yango te. Na émission wana oyo Sila asala na Toulouse, akumisa, aloba: "Non, c'est ma sœur, tokendaka bakinga kati, tozalaka ensemble." Mais comment se fait-il ke soki ozalaki na, soki Sila azalaki na problème na yo, na émission wana alingaka aloba directement te: "Nasolisaki te mpo na boye, mpo na boye"? Mais Sila kuta akumisi yo, alobi te tolanda te, wana eza monde imaginaire. Siko bino bato ya maboke bokomi kozwa bamonde imaginaire yango ya bafani oyo bino bomona te, boyoka te, bosolola te, bokomi koya kovandela bango balive, bokomi koluka kofinga bango, bokomi koagir bacomportement mabe na envers Sila mpo na makambo bino boyoka na monoko ya Sila te aloba. C'est de n'importe quoi. Sila aleka na émission ya Ingrid, asenga bolimbisi parce que amonaki ke eleze mitema bato. Lokola aza fille moko trop de sagesse, aza mayele, amoni ke eloko alobi eleze mitema, yango wana alobaki carrément ke oyo amoni ke ase sentir lésé na baparole na nga, asala nini? Alimbisa nga. Asengaki pardon te parce que abangi bino, mais arespecte kaka ke droit de humanité. Amoni ke makambo alobaki elese mitema bato, yango aye asengi bino pardon. Mais lokola eza boye, biso mpenza tosepeli. Mams, na moment oyo okomi na danger makasi. Zala mosika ya bacomédien, zwa bango bacollègue. Kosangisaka collègue na amitié te. Ami na yo aza ami na yo, collègue na yo aza collègue na yo, travailleuse na yo aza travailleuse. Faut koluka koplacer mutu na mutu na place na ye mpo mabe ezala te. Faites très attention. Ezala na mamatanga, ezala na bafete, ezala wapi, SB, Sila Bisalo na biso, toza, toza nano na posa baécriture na yo, toza nano na posa obinela biso, tolingaka yo mingi. Bos'abonner, babakuki, bozala branché na SB. Film ya sika ezokɔta, bozala branché, bozala branché, branché. Film ya sika ezokɔta nde makambo. SB oye, les abakuku oye, biso na Mams toujours likolo. Film ya sika ezokɔta, donc babakuku fidèle au poste. Namoni lisusu abakuku moko abengi nga, nalalaki na nga, nauti mosala, nalali. O oh, Adasa, ozoyoka kuna te, moto ezopela, ezokita. Mutu moko na bacommentaire ya bafausse abakuku oyo basangani na bafamille maboma wana mpo bayaka kokoma. Ok, boyebaka te ke chaîne wana mpe ezalaka ya Sila te. En tout cas, boza liboma. Oyebi bino ke bino na, ba, na, na chef na bino ya bafamille mabota na bino nyonso boya maboma. Chaîne wana ezalaka Sila te, eza chaîne na bayaya na bino. Yango wana eza ya Sila te, mpo Sila tika ere mosusu bamakambo na ye ebele ebele, kokendaka kotourner par-ci par-là. Avandela SB na ye. SB wana na répondre ba insensé ba oyo oyo bayaka na bacommentaire mpona koya kofinga, koloba n'importe quoi. SB eza chaîne ya Sila Bisalu, eza chaîne ya Sila Bisalu. Famille maboma, famille maboma, boza awa ti nayebi ke bino bozalaka, bolandaka, boyaka mpona kofinga. SB Sila Bisalu eza chaîne ya Sila Bisalu. Ye mutu aza la patrona ya chaîne na ye, aza l'impératrice ya chaîne na ye. Alors arrêtez avec vos bêtises. Boyoki? Bo arrêtez, bo arrêtez. Façon nyonso bino bokende, biso toya kofinga bino te. Nde bino bofinga, toya na bamenace te, mais toyaka korépondre bino na ebele ya sagesse, na baréponse ya kitoko. Ti bokotika biso mpe totiki. Bos'abonner massivement na Adasa Temo TV, bolike film na biso ya sika ezokɔta. Nazobeta se te mpo film ya sika ezokɔta. Bozala branché, botikala malamu.